Eh. Bonjour, bonjour bandeko balandi nyonso ya Spaka TV. Ngawa bino beyanga mokonzi. Na ye lisusu na message mpona koyebisa baoyo nyonso baza na besoin ko jouer na kati ya Spaka TV. Ezali groupe ya sika ya evangelisation eza mpona ko koteya bandeko bana bamikolo mateya esilaka nango kaka te. Yango wana omoni toa na mingi ya koloba te, toza ko recruter bato nyonso baza na besoin ya kosala théâtre, oyo baza na besoin ya kobima, aza na talent na kati ya nzoto, aza na talent na, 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 na vie na ye, mais ayebi ndenge nini ya ko, ya ko, ya ko, ya kobimisa yango te. Donc tozo ko recruter. Numero ya mama Spaghetti ezali wana na se, bo, bo s'abonner massivement, bo, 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 boya ko, ko ko s'inscrire, bobengi na numero ya telefone. Ya mibale, toza na commissionnaire moko ya bandako komone Ataka Ntseka. Donc commissionnaire wana, soki oza na besoin koluka lopango, oza na besoin ya ndako, oza na besoin ya kosomba ndako, oza na besoin ya ndako ya kofutela, Ataka Ntseka tokopesa. Soki obengi mama Spaghetti, mama Spaghetti akopesa bino numero ya telefone na ye. Azali wana po aza na kati ya commune ya Kasavubu. So okomi kaka na commune na tokotuka nazoluka Ataka Ntseka mpona makambo ya commission na bino. Bandeko balandi nyonso, napesi merci na nga ya liboso pa ya papa Tony ya Ratelki na kati ya France. Ya mibale, naye kopesa mbote na ngai epai ya pasteur Johnny Wabelu na kati ya mokili ya Paris. Naye kopesa mbote na nga na Spaga, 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 collègue na nga, ndeko na ngai, vraiment toza famille. Naye kopesa bambote na nga epai ya Josiane Makengo, azali mwasi ya Paul Makengo. Bambote na yo mingi na koko na ngai. Mbote, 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 mbote na bino mingi. Napesi lisusu mbote na nga epai ya Mvila Obed, mon fils aîné. Bamosusu bazali awa. Napesi su mbote na nga na bana baza na Canada, bana baza na États-Unis, pili chéri, koko na bakoko na nga. Bozala bien, bozala très bien. Napesi mbote na nga lisusu pa Hélène Luzolo, azali na kati ya mboka, na mboka Goes, na mboka ya Hollande. Napesi lisusu bambote na nga mingi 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 epai ya Vero Lukwiki Lumbunga. Napesi ye mbote mingi na kati ya mboka ya Berkem op Zoom. Napesi lisusu bambote na nga mingi epai ya mwana na ngai ya mobali Brino, aa na kati ya mboka Verse. Mbote na bino, mbote na bino nyonso tu. Bandeko balandi, botikala malamu. Nde mbala nsima nde tomonani na émission na bino mpo bolingaka mingi. Bolandaka ba ba scène ba, ba tozosala, bolandaka mwa baketi tozosala, bolandaka mwa bagag tozosala. Ebose bokɔta na kati na télévision ya Spaka TV, ekozala esengo mingi. Bos'abonner massivement. Oyo eza télévision na na vague ya sika ya koévangéliser parole ya Nzambe. Nasuki bongo, botikala malamu. Nde mbala nsima tomonani.